Bonjour, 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 bonjour. Mbote mingi na bela nisu tuba ebolinga ka maman Elia Nitu. Na pesi mino ba mbote, ba ebwe, ma vimpi, muko wazima, abarizenu, malukai. Boni mino bandeko nanga, eske boza malamu? Wabino maman Elia Nitu, ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batele kimia ezali. Et vous, de votre côté, c'est comment? Faites-moi savoir si vous allez bien. Merci mingi na bino suki obo disposateur mino pona kotala tope pona koyoka wabino maman Elia Nitu. Tona baki, allo, bonjour. Bona bobenga ba maman, bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi, préparons-nous pour le mariage ensemble. Souvent maman Eliane Nitu. Merci mingi na bino surtout obo disposateur na bino pona kota maman Eliane Nitu. Merci mingi na oba sa bosaka ba partage na bino na émission na biso oya préparons-nous pour le mariage. Merci na bino surtout oboza fidèle na kati ya ndako oya biso ya Eliane Nitu TV. Ndeko soki zambala no liboso kute nanga na kosenga na osabone na Eliane Nitu TV. Ah to solaka mingi to za na concept na biso ezaka sur le mariage. To solaka mingi makambo oyo etalaka mabala ndena lobaka to solaka du vrai du vécu du quotidien. Yango nde makambo to solaka mingi awa na Eliane Nitu TV. Ceux qui peuvent s'abonner ko bosa na te ou activer cloche de notification pour que ozalaka notifier à chaque fois que émission ya sika et kokota na kati ya chaîne na biso. En tout cas, merci beaucoup na bino surtout na ma famille du cœur. Na benga kabino ma famille du cœur parce que vous êtes ma deuxième famille. Voilà pourquoi na benga kabino famille nanga ya motema. Ah tozo vraiment ko solo la makambo eza très important na ko senga penza na bato boza vraiment une très bonne compréhension et après makambo moko eza facile soko comprendre te lobaka nde na lobaki soko za mutakanda ko tala ngate po ko sepela na ona ngaite soko moko za mutakanda ko tala ngate po sepela na ngate ceux qui posa fanatique révolté ko tala ngaite po ko sepela na ngaite na lobaka toujours que mission na ngeza pona ko bebisa te za kande pona ko bungisa tangu na yaka ko vanda bonaka pona bebisa te na yaka nde pona na bungisa mais mingi kande il faut tala na liso bien soko za mutakanda soko za mutakanda toza fanatique révolté toza muta incompréhension kotala kangai te voilà toko tato solo la likamo na ngopoto solo to solo likamo oyo ya famille récomposée ezali famille oyo ezake mwasi abota ta mususu bana mibale misatu na libala mususu mobali pe aboti pe bana moko mibale misatu peu importe na libala mususu donc oyo aboti koto ba ye kokuta na bango mibale basangani babalani mosambali babalani basali su famille yango to bengi famille récomposée parce que mutu azaki na côté mususu aye côté mususu azaki to bengi yango récomposée eza famille récomposée eza côté papa ina bana mama ina bana to bengi yango famille récomposée mais oyo to kosola mingi lelo ekozala mingi eloko to lobaka tango nyonso ke bana oyo to botaka surtout bana oyo mobali abotaka na mwasi na mobali nani oyo il faut azwa initiative ya kosangisa bana nani azoka initiative ya kosangisa bana mobali soki aza mobali ya libala azana mwasi na ndako soit mwasi akutaki aboti deja bana ou bien pandeke aza pe na mwasi akepe kobota lisusu bana mosusu o to bengaka bana ya libanda eza normal tolobaka bana ya libanda pourquoi tolobaka bana ya libanda e wuti na biso lelo te uta bonkoko elobamake bana ya libanda bana o babote papa moko te mama moko te mundela bengi bango ba demi frère ou bien ba demi sœur ce qui pe na ndenge na biso ka te aza mwana ya papa na biso to pe kolobaki wana ndeko na me mwana ya mama na biso to wana ndeko na me mwana ya papa na biso mais to kovandela mingi ko so likambo o etali papa oyo aza na bana ebele oyo aboti na basi ebele nani oyo il faut asengisela papa wana bana est-ce que moto akosengisa bana wana eza bandeko ya papa eza kuluto ya papa ndefa sangisa bana ndeko na ye eza leki ya papa ndefa sangisa eza tata mwasi ndefa sangisa ezali nani responsabilité ya kosangisa bana eutaka epai ya nani mwasi aza na kati ya ndako mobali yake kobota libanda mwasi akuta pe mobali pe aza na bana pendant bazane na libala boti pe libanda nani il faut asangisa bana boti na la mingi ba papa vidéo est concernée penza mingi ba papa parce que moko ezake bato ba na ignorance kolala kolamukeza habitude te moto kokola lelo olamuki pete ba ke likambo ko kosala ngo lelo kozongisa ngote ke na kosala yango lobi parce que personne ne connaît le lendemain
Muta yebaka te oyo soka dans 2-3 minutes to yebi yango te kaka nzambe nde ayebaka nyonso yango lelo ngina sola nanu mukim na bandeko bozotalanga na ba papa na ba mama soki oza na mobali oyo yebi ke mobali abota na basi ebele video oyo ekoza malamu yo tia yango na ndako oyo yebisi pe papa tovanda na totala toyoka nanu mama nitu alobi nini aza koloba nini concernant makambo oyo ya bana mobali oyo aboti bana na ye ebele ta mosusu ba papa ba comprendre te bazalaka na yebi te ta mosusu bazaka un peu aveugle bien nini pour lelo to koma komona makambo ebele ka mwasi alingaka bana mobali na ye te ye kutu alingaka bana mobali te ye kutu boye oui c'est bien de pointer du doigt aux autres mais yo moko pe non er moko tali situation ta mosusu yo nzamba sala yo grâce ozana ngoluko boti bana na onyoso kaka na mobali na yo kaka moko moye oyeba makambo oyo kaka na mobali oyo aza polygame ezate moye oyeba makambo ya mobali oyo aboti bana ebele na basi ebele ezate ce que ça concerne te yo vanda ka calme mais oyo za concerner bato oyo bazake mobali aboti bana na basi ebele sima ya liwa ya mobali soki mobali abongisi te eke lelo akufi akotika désordre na sima na famille akotika désordre na sima ya famille tomona kango eza na ndeko nanga moko nakoki koloba église na ye pa tosambelaka tozaki kosambela na église na biso na kotanga kombo église wana te mais église ezali baya kolela papa na bango na cercueil papa akufi mukolo oyo papa akufi nde mukolo mama azobaki mobali na nzoka botaka bana basi mibale mais bana basi o papa ninga bota bango oui bana so bozokola bozaka na papa na ndako te bolala kanete bola mukaka na ete oui papa za mwasi mususu boyebi système ki deuxième bureau ninga zaki mingi na Congo ninga zalaka ko lelo bato bakoma osambela bato bakoma ke non ki deuxième bureau za malamu te za bien te malamu mobali na yo moko azali garantie na la vie oya yebi pasi na yo ya butu pe ya moye mobali na yo moko aza garantie na vie oya yebi pasi na yo ya butu pe ya tango ya pasi bandeko basi wana bakenda kolela papa na bango bona cercueil mwasi ya liboso aya piqué crise bana kuna papa mama ye na bana et puis pona ko banga ke na bota na mobali ya batu tango mama wana zo na matanga na bana ayepene ngulupa ya famille na ye ayepene bandeko ne po zo banga ke non mobali onde to bota ne boye mwasi na ndako ayebite po ba papa kala bayeba ko bomba makambo mwasi na ndako ayebite ke ngana bota na mobali o bana ayebi ke mobali na ya dekonaka po mibali ba dekonaka oui po fidélité eza nango eza pilule ya mibali te yango nzamba senga mobali abi mari aimez vos femmes po ebeki na kati ya mobali alingana na mutu mwasi alingana na motema po motema soki se koti eloko evandi eza mwasi sa koti mobali na kati ya motema c'est bon ekomi bloqué mais mobali ko alingana na mutu akolinga oyo alingi oyo c'est ça les hommes depuis la nuit de temps ezalaka ndengwa ndeko mwasi oyo alobi abi baye bazolela papa boyebi ke na kati ya famille ata papa boti libanda bazakata zana mutu moko oyo yebi ke na bota na bandal wana na bana na mibale mutu abongo azanga te kaka na kati en plein matanga nde bazaka bate kasi o pe bana ya Robert mibale mwasi apike crise kolo mobali mutu azaya kokufa boyebi ke bembe ningi kalezaki boyele bembe za su lelo te ke yaka su na ndako te non wana tango bembe yaka na ndako mama na piqué crise amonike mobali nanga bana mibale aboteki bango mukolo nini bana bakoli boy wana de commencer azo babi mama wana tango tokoli déjà ngana na ba 16 ans ndeko nanga za na ba 14 ans 13-14 ans bazaki mibale kolo mobali ayebiteke mobali asa nini abota bana na mwasi mususu ya libanda ndenge tolobaka ezaki choc ya mwasi wana mais mobali asa akufi déjà mobali asa ebembi balela na cercueil abandi kutu koloba Robert lamuko expliquer ngai tango lamuka tango azongela kini libosa esalaki choc après tango a répondre ba esprit na ye Robert lamuka expliquer nga Robert lamuka makambo nga nazomona eza nini lamuka o expliquer nga abandi ko yebisa ne bembi ke lamuka Robert lamuka o expliquer nga naza komona oyo eza nini Robert lamuka o expliquer ngai
babota maki mukolo nini bambula nyonso navandi na Robert natikali koyeba te nzoko za na bana mususu oyo nga na yebi te Robert Lamuka o expliquer ngai Robert akufaki déjà Robert akangaki déjà miso akokola mukate akina bakoto na zolo po zolo nesi ezo saigner alamuka kite mwana na mwasi abinanga mama ni tunaloba na vie na koki jamais kobota na on marié parce que muta kufeli mobali Robert Lamuka maki na somo ya belle famille te abisaki bango na yo na bana na yo bobima ndenge zaka na kati ya famille bakomi ko calmer mais mama wana ndenge abimaki na bana azonga kisu matanga te ozo betela nga lisolo laza mama mobimba aza na oyeba na za mwasi bala abala ku évangéliste abi bazonga ki matanga te na bandeko na ye ndenge bakendaka bazonga ka lisolo te bakendaka kokunda Robert te tango basi bakundi Robert baya kokende mukolo mususu po bakende komona esika papa na bango akunda maki o nyuso zane eza faute ya mibali eza faute ya mobali yango naza ko interpeller lelo na mibali nyonso babi ke babota bana ebele na ba mama ebele mobali ndazo ka initiative ya kosangisa bana ezalaka mwasi te mwasi nyonso zotalanga mama toza Angelou loboza la mama Sarah mwasi Abraham watindaka Abraham ke ndezo mwana musala bokende kobota naye animi pe mwana wana Sarah ndimaka amona ke ngazo bota te mobali nanga kende kobota libanda metango Abraham abotaka libanda aye na mwana nzamba tuni Abraham makamu nini osali o Sarah mutatinda kingai me nzamba alingaka Ismael te nzamba aboyaka ye mwana za mwana me nzambe aboyaki nzamba lobi oyo eza mwana nga na bungisela kyote wana eza ka mwa parenthèse muki ya Bible eza oyo nga na bungisela kyote mwana no ya bilaka akoya Isaac akoya oyo te et puis nzamba kendaki plus loin ayebisa Abraham na Agar na Ismael ale tcha bango libanda nzambe ye moko bengani bango libanda babi mabake nzambe mokeli na biso papa na biso oya sala likolo na se ye moko ayebisi na Abraham ke zwa Agar na Ismael bengana bango babi mabakende bengana bango babi mabakende nzambe ye moko soki nzambe na benga ayebisaki Abraham bengana combien de fois ko bata mokili nzambe asepelaki te sikoyo eloko oyo babengi kosangisa bana soki oyebi bato mo bana famille recomposée yo ozotalanga na bakasi oza mutakana kotalanga te po osepela no nga te so moko amutakana kotalanga te so poza fanatique révolté kotalanga pete so poza incompréhension kotalanga te po osepela te na makambo na zoloba po makambo na zoloba eza très facile à comprendre. So kwa hivi kauza bato mo ba famille recomposée tindala bango vidéo o batala mutu oyo azwa initiative ya kosangisa bana ezalaka mwasi oyo aza na kati ya ndako ya libala te ezalaka mobali kolo bana na ye ezalaka mwasi te mwasi nyonso toyaka motema pasi ke mobali towane na kati ya ndako na botele bana maki kobota su bana mosu na libanda biso basi tozala bato azuwa tozalaka bato ya jalousie makasi mwasi mwa sepelaka bongo azalaka te mwasi loba kuto de choses à bana na yo mais obozani na kati ya ndako oki kobota bana mususu boy bisa mwasi na musanto asepelaka beta maboko mobali nanga aboti na ye bana non ezalaka nango te alors mutu akokozwa initiative ya bana ezalaka nde mobali nde azwaka initiative wana oboti na basi na yo misato oboti na basi na yo mine oboti na 5 femmes 10 femmes peu importe le nombre de femmes avec qui tu as fait des enfants vandisa mwasi na yo otali ke mukolo mwasi nga za na humeur a bien ovandisi mwasi na yo mama na likambo ngi to solola mwasi sabi oui papa nazo yoka mama moninga mobali na ondenge na zawa naza mutu yango kokitaka betirete banzela na tambolaka ya mama me ndenge nazawa
à part bano tozana bango na ndako na libanda kuna na bana misatu na préféré na yebisa yango lelo po na boyi lelo soki nazate natika scandale na sima na ngai naza na bana misatu mama mais na sengi na yo mama na yabi ke mabe se kwei na sali mabe po déjà na tromper yo po na libala moi c'est ko tromper mbala te mbala ko tromper moi c'était ndenge penze ezalaka mais c'est plus fort que les hommes ba trompaka kaka naza na bana moko na bota misatu bana wana pe bana mama moko te baza pe na ba mama misatu mais yondo za mama mokonzi yo nazo senga na yo mama avec toute l'humilité nazo senga na yo mama soko koki kondima soko koki kondima o koka ko yeba bana wana naza na posa ya kosangisa bana oyo toboti na yo na ba oyo na boti pe libanda bayeba na po baza kaka makila moko baza bandeko naza na posa bana nanga bayebana o sololi na muninga ta moke muninga na humeur moko ya bien ndenge biso basi toza première réaction o ko silika ko silika nini ok bote nga na sina yoka mutu aloba na muno na binga soki mobile nanga boti mo libanda mwana wana soko na ndako ko tuba yembe na ko pasola en deux na préféré na kota boloko me fana panza mwana na pasola en deux mutasa loba na nga ndenge wana po biso basi toza bato azuwa tozalaka bongo eza nature na biso tozalaka bato ya jalousie eza bongo mwasi nyonso asalaka mobali na ezuwa siko soki mobali ayebisi deja mwasi boyeke bano ya ndaku bayebana na bano ya libanda mwasi akondima tout de suite te impossible oyebisi ye kaka lelo pa ata sambelaka ata za mama pasteur ata lobaka na langue chende boroko keke chete boroko ata lobaka en langue a mama pasteur akondima ngo le même jour te akoboya ngo soko aboyi mobali otiki nde babakala minde laisser le temps au temps otiki moi mikolo eleki lisusu boza te na mbeto na litoyi ya mama badi koyebisa susu mama toza bato lelo nalobi na koko kende liwe yake lobaka te nalingi bana oyo na bano na boti libanda bayebana basangana tala bana bazokola bayebi ba oyo wana te bongo oyo mobali leso akikutana na oyo mwasi ayebi yete bake kolingana kuna tokosuka wapi po bayebani te tokosuka wapi tabo bisa mama mbala mibale bongo akangena no motema mais ndenge biso basi nzamba pesa biso motema munene omona ka mwasi ko réfléchir ba c'est salami déjà ce qui mwasi wana asololi na ndeko moko to camarade na ye to ndeko na ye et que mutana solo na ninge positivement albika botko to sandeni ma ese sopani déjà bana basi ba botemi ba zonga suna libumute ndima kaka yamba kaka bana wana ndima kaka ko yamba bango bayebana na bandeko na bango lobi bana bakoki koya kolinga na pamba bayebana mama ta sali fier asali boye mukolo mususu kaka so papa sengi ou bien ye moko alalela muki bien o kaka bon na réfléchir na mambo yebisa kinga bon problème ezate na lingi komona ba mama na ba moteme bana wana baya poto zaka bongo bana kasi baya okomona sikope mobali ye moko fakende pe ko yebisa basi na ya bota na bango bana ayebisa samedi na koya kozwa mwana oyo il faut na kende ne na ndako nanga yeba mwana ngapa mwasi na yo na lingite ko mama ndenge basi tozalaka tozaka bongo mwana ngako kepa mwasi na hote non na lingite mwana ngako kepa mwasi na hote mobali akoloba mwana nanga mwasi na ye mwasi nanga fa yeba ye pona bana bana ndako ba ndeko il faut ba yebana ngamu na bike bana nanga il faut ba yebana mwasi akosana nini akotika mobali ndi mutu fa solo na baso ya bota na bango bana baso ya bota na bango bana le fa solo na bango bako pesa ye bana et puis bako ya ndenge wana te pona mama andimi ke baya il faut que papa na mama bo vandisa pe bana na bino na ndaku bo vandisa pe bana na ndaku papa na mama papa wandi ko swana na bana ke bana na likamona sona solo na mama na ngina sko na solo la pe na bino nga papa na bino ne naza awa na botela bino bandeko mususu na bandeko mususu yo ba wuti na libuma mama te mais na boti bango pe na ba mama mususu bana pe na kati ya ndaku première réaction na bango ekozala colère
Bako silika nanu. Ah bon papa tu as fait ça? Ah c'est vrai. Bako silika nanu. Au moins la bimina salon claquer une porte. Akena na chambre. A siliki nanu. Bako silika bana bako nimango pe tout de suite te. Kembala moka bandimi. Ah ouais papa c'est bien. Oh t'as bien fait. Ah bon on a des frères et sœurs. Non. Première réaction sera toujours colère. Il faut retirer la banane à pétant. Bandi mape, kokuta na pe na bande kona bango, c'est comme ça. Ezala kande bongo. Ceux qui banana pe ba, po bandi mape bien, maman na bango pe mutako, ceux qui papa solo na bango. Mais ceux qui papa chubi bana tonga na maman chubi tonga. Tonga ya maman, ezala na douceur ko leka tonga ya papa. Ceux qui maman solo na bana bo bana nga, papa abino, ezaba erreur à vie komaka, abima ki libanda, alors boti bana libanda baka bande kona bino. Il faut bolinga ka boye bana. To ana choix te to ko osala te. Maman de sko fa solo la sko na bana na e po bana ba osilike la papa. Maman de fa solo la na bana. So maman solo na bana bandimi, papa organiser journée moko bana wana bazana libanda ba ye na bana bana ndako papa osali bango présentation que oyo comme on est Priscilla. Oh, comme on est Déborah. Oh, comme on est Clarisse. Yosa est né de la famille. Ah, yosa deuxième. Tant que ça cause cadette. Après, yota na que kobota oyo, Julie. Après, Julie, papa, sali bango siko présentation. Tant que sali présentation na bana pe ba yamba na ba sala na câlin, ba se transmettre amour fraternel. Bolingo ekota kati na bango. Wana nde bano musuba ko iko mebako kende mwasi andako ako accepter wana mwasi accepter pour accepter ezo dépendre na façon nini na moyen ni mécanisme nini oyo sali pour expliquer na mwasi no andako pour na lobi bien le même jour mwasi mo andi makazala te le même jour akondima ta ko linga te kenda ka malembe ti mwasi akondima yango tanga kondima bana wana il faut bosser effort baza na relation babanda ko solola ceux qui babandi ko solola na bango malembe bana musu bazaka gentil musu bazaka peu réticent musu bazaka méchant ça dépend ka bana nzamba pesio malembe okomona bango na bango ceux qui babandi ko yokana okomona papa komi na esengo papa komi na kimia papa moni ah bana nanga sikoyo c'est bon na sangisi bana de baba boko sangisa bana ce qu'on a kati ya famille ce pe bato bayeba ki bana te il faut ko sala temps mususu ndenge zalaka oyambi bandeko na yo ou présenter bango bana na yo. C'est comme ça que ça se passe. Wana papa wana ta malheur et comme lié et que papa na kofi maman za ndako asu na problème te bana ya boti na ndako baza su na problème te bana pe bali bana babi ke non maman ya biso abota ki na papa ya ba Priscilla. Donc avant maman moko azaki pona boti ba Priscilla papa boti biso tapi ba baza ke non maman boti biso na mobali papa na biso aza papa na biso kaka te aza na bana ebele maman na biso aza na sima ya mwasi wana na sima kuta maman papa boti lisusu na mwasi. C'est comme ça que responsabilité ko sengisa bana ezalaka pa ya papa kulutu te pa papa leki te pa ya tata mwasi te ezalaka pa ya kolo makambo mobali ye moko nde ifazo initiative ya kosangisa bana na ye ezalaka mutu musu te bato bazalaka mais mwasi ya ndaku eza réaction normale aboya bana ya libanda parce que bien na moment oyo nga nalalaki na ndaku mobali akende ko tromper nga pe mbuma moko pe bimi kuna biso baso bato zuwa. Ezandengwana initiative ya kosengisa bana ezalaka nde mobali mutu fo azwa yango asolola na mwasi na ye po mwasi na ye andima bana basangana soki mwasi asandimi okomona bana wana ya libanda babanda koya vacances ko na ndako bakomi na liberté ya koya vacances koyo na ndako epa ya papa na bango bana pe ya ndako bakoma ba demi-sœur pona poto ya ka demi-sœur na demi-frère maman mon frère ma sœur ezala na ngote bon ba demi-sœur demi-frère cousin cousine ya ndenge na bango parce que balakisa bango déjà na classe que famille est composée papa maman frère et sœur ndenge balakisa ka bango ya bo mona kata bana biso za na mwana ndako mupaye mais quand tu vas partir maman là non mais ma chambre ma chambre ozomona ke mwana azolinga ta ndeko maman là na chambre na ete ndeko papa là na chambre te c'est ma chambre mon intimité bazan wana. Alors lelo oyo soki neti mwasi ozo pesa moninga mwasi torke ye asengisi bana mobali te mais aza responsable te
ezaka rôle kosangisa bana ezaka rôle à moi c'était moi si moi tazaka na gentil sonaka bon ça va le ko kende ko bota bana baya bana basi wana luvunu biso basi toka bato azuwa tolobaka likambo ndenge vraiment ezali tolobaka makambo na sentiment te baka moi si mabe ye asengisa kutu bana te alinga bana mobali te boye mobali nde mutu fa kotisele ko moboye na mwasi ne po mwasi ne ko accepter bana oya boti libanda pendant que bana kati ya mariage ye na kati ya ndako aza ko bota bana mobali aza ko bota bana libanda mobali nde faso initiative ya mwana bozo mona bato loko ya papa tabule epe à son âme. Comment on a balobaka bota ceux qui sont 2 enfants na yebi nombre bana te mais bana nyonso tout na liwa ya papa on a vu tous les tabous bien réunis ba tabou bango nyonso na exemple parce que tozo pesa exemple ya mutu o ayebana o mukili mo baby ke non ye penze za ki bongo mutu ayebana on de to pesa exemple na ye famille ya tabulei ba tabu nyonso to tikali komona ta moko ta za ko swana na moninga moko ta za ko swana na moninga. Pour la nini, je pense que papa na bango a salaki loko ya sangisa bango parce que ce qui kaka papa kofi si mayaliwa après la mort c'est la guerre dans la famille recomposée c'est la guerre ce qui papa kofi a sali devoir a sangisa bana na ete na si mayaliwa na ye eza susu liwa mususu eza bitumba o susu ya tika kana sima. Initiative ya kosangisa bana utake pa ya mwasi te bande po mwasi azana kati ya ndako libala ye mutake ko bota bana wana te a déconnecter ke ndoko bota bana eza mobali naenda tiki ye na ndako libala ke ko bota bana nenga boti bana ye pe kaka mobali mutaza initiative ya kosangisa bana eza mobali po mwasi o avana ndako libala mibali muso kama ile azo tromper mwasi oze bate siko so aboti bana. Moi ça t'a yoki ke mobali aboti ya bano kende koluka bana wana abano kende luka bango ndenge nini muto ya sala ki abimse ke énergie na pona bota bana ye mutu foso aluka solution ke na sengisa bano na boti libanda na bano bana ndako ba ye bana po bango so ba makila nanga bango so baza ba ndeko le kaka bongo mibale bele baza na difficulté kote wana mibale baka na difficulté makasi ya kosangisa bana ya mibale mosusu aboti azo banga mwasi na ndako ti akufi atike ko bisa mwasi na ndako teke na bota bana moko misa tout quelque part na bota bana moko mibale bande ko bayebi me mwasi na ndako ayebi te pona ni parce que bande ko banga mwasi na ye alikite mwasi na ye bake ya saki ko tromper mibale bana difficulté wana mais biso basi to na difficulté wana te mwasi akobota na Jean aboti na Paul, aboti na Jacob, aboti na Marc, aboti na Pierre, aboti na Judas, aboti na Zaché, aboti na Jérémie, aboti na Pharaon, aboti bana. Yezaka kalibu muna yeseke memi mwana na abimi wana. So kwa zwizemi, aboti mwana mususu, alaisika mwana bo yona bote na Pierre, o papa na Marc. Bana ya mwasi moko ata baza 10, baza na ba papa 10. Bayina nakate bana bawuti na libumu moko bayina nakate po ba melaka libele ka moko mama boti abandi pesa libele ba meli bolingo ya bana bawuti na mama moko na bolingo bana bawuti na papa moko ezalaka ndenge moko te bana bawuti na libumu moko babotami 10 mama ko kiko réussir bango ozo te ya bango bolingo kati na bango malgré bana bazomona ke mama boti na ba papa ebele ya ranjaka pe bana te bana pe basepelaka na bango na ngote bazalaka pe gêné basepelaka na ngo pete mama boti na Pierre mama boti na Jacques mama boti na Jacob mama boti na Marc bana bazalaka gêné balinga ngote mais ba situation moko boye komelaka ba mama oyo bana moye ba yeba ba situation komelaka ba mama ezate ba bomona ka ba komi na mokili ba botami. Mais kobota mana ba papa ebele moye ba yeba ngo ba yebi tina te pourquoi ba botami na ba papa ebele mwasi azana facilité ya kosangisa bana na ye soki mwasi aboti bana na mibali ebele mibali na babando yebisa te kesangisa bana non mama nda kosangisa bana ne parce que aboti bango
bana pete baba uta libumoko ba mususu pe bazaki ba uti libumoko ba meli libele mo ba yoka na kate po baba papa mon côté bazo yoka na pete. Alors bana il faut ba parents ba kotisa bango bolingo kati na bango po bakoka kolingana. Ko sengisa bana ba botemi na mama moko eza facile ko sengisa bana ba botemi na papa moko. Pona ko sengisa bana ba botemi na papa moko muto ko sengisa la papa bana zate papa ye moko mutu fa l'effort. Po asengisa bana na etango azana no na bomoy po soka azaso na bomoy te akufi akotika délige na simane et surtout papa wana soka azana ba moyen et kazana ba bien akotika délige na simana oyo eza vraiment émission mo zo concerner mibali soko zakaka na mibali oyo oyebi ke papa oyo oyebi ke famille o ba famille recomposée et koza mala motinda la bango émission o batala otali si mobali lobi yo kama ko mama ni to lobi yo mobali moko oboti na basi 7 yo nde faut ça l'effort pour sengisa bana na babotemi na basi 7 eza yo moko koloba na il faut ça l'effort o sengisa bana na yo babotemi na ba mama 7 ndeko moko oza initiative wana zate po bana bazaya yo nana koza initiative ka sengselo bana mais non et puis mutu moko condamner moi si moi ndako te ke moi so na sengsaka bana te luvunu ye mutu ke kobota bango te et puis mbala ke ndako bota bana ya yebite ya yebika ke aboteki koto ayebi ni mama ya bana wana ni bana wana yebi bango te mutu fasa la pona bana wana bakoka kokoma iloko moko ezande mobali ya obo mona kana ekolo ya baluba bazalaka papa ke ya botine libanda kuna mazwi mwana wana aine na kati ya ndako ayebisi mwasi na yeke no oyo kutu aza ndoli na yo mais nabotaki ye na Séraphine mukalinga mukachilimbisanga kaka aya sopelo ba super sopelo ba bijou ayebi dezeke na selo ko muka mabe atikeli o mwana ya obo mona baluba bazalaka ebele tala et puis okomona bangwana bazana papa moko te mais po yeba le baba baza mama moko te po yeba fo ba yebi so ba yebi te yango zala kaka mamu papa ki aboti mwana na libanda ayene na ndako mama bokoli azemisi mususu azu mwana na mama bokoli azemisi mususu azu mama bokoli ezalaka initiative ya mobali ya kosangisa bana mobali foso na mwasi aza légitime na kati ya ndako na yo ke ngai kote na kendaki na neni kuna alors fona ya sa nini na na bana biso basi on finit toujours par céder tozala bongo mukali boso boye mbali ya musatu okoya ko céder kana sala nini c'est comme ça que ça se passe ba oyo boyebi ke ozana bana no ebele mwasi anda ko yebite c'est le moment ya kozwa bandeko basa nini basangana bayebana bochana ba commentaire mutu na mutu apesa likanisi na makambo oyo nga na lobi o na lobi eza ya solo to eza ya lokuta eza mabe to eza malamu mais soko za fanatique révolté ko ya kocha commentaire te sopoza mutu akanda kocha commentaire te zala mutu oza normal landa maloba nanga nyoso ndenge na lobi otikela commentaire c'est le compréhension na yo ndenge yo comprendre ndenge osa nini ndenge otikela commentaire vrai ou faux mobali nde mutasengisaka bana oyo ye aboti pona lelo to suki wana que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anobariki. Tata nzambi kalusa kumuna nzamba nubeshenel bana betu bons bokamata babezo ezala ko abino maman Elia Neto votre deuxième maman la reine mère appelez-moi Kimia Kaka le corona maman Neto béton bye bye.